Capage TV. Capage TV. Capage TV. oyebi nakoma ofanda boye nafandi ofanda boye neti misi ayebani aodrague yo vie privée ta nde okopusana respecte geste barrière distance la vie nanga ongoyeba sikoyo miseni jamais naloba oni soki même chine sinti omona mona mo boa na 23 ans otuni aoraisonne mingi boye nini o oh non ye aolinga amonte monter avion na ye moko mm. tellement auti deya na baétude soki na bamboka mosusu oki ata na ba eh, mboka nini eh, nauti kotanga yango na eh, moscou okay. Jeune moko aza wana aolinga contre Facebook. Okay. Aza ka na 19 ans. So moni babe azo raisonner mingi. Mais awa oyo okuta moto ya 40 ans. Azo raisonner mingi nini o naoluka kisi mwa bokoko makasi na na rendez-vous na petit mwa leo fona kome vraiment petit na fo alapa tala raisonnement mwana 19 ans a contre Facebook mais yoka oboma petit okoboma no ete ozonga ne pa ba yeyo aza mobali mabe ye yeyo aza mobali mabe anyokoli motema anyokoli mabanzo anyokoli mote anyokoli mabanzo oh. aza mobali mabe balingaka mobali ndenge nini balingaka mobali nde yaya balingaka mobali ndenge nini balingaka mobali ndenge nini yoka napesa ye nzoto napesa ye motema napesa ye nzoto napesa ye motema na nga aza mobali eh, yanga mobali oyo eh, yanga nayebisi soki na pede oh, mais non na nayebisi yo omto bilobela obi ozonga mpe okolula mpe mwasi mais oyebi question toninga esi batuna nga yango eh. fi mwa yebisi nga binada ta mm. aza mwasi ye eh? te okanisi bongo yaya ah. Ah, okanisi bongo biso omoni babiso toa lokola banyoka mwa esi akufa yaya mm. atosa ye nini aoliani motu te nada na baperike naza vrai zoba ya bagete donc osama nyonso na ndehors ya perike nakosala mpe motu bien makada nebisinga binada ndenge naza boye toti mosuku ya biso mbale mbula ebeta libanda moye moto abimia te to se change vraiment tolali na mm. mbeto biso mbale butu mpe ekoki nada na butu ngai se yaya nakokaki lesbienne. La salle polyvalente Maman Albertine est désormais à votre portée. Votre nouveau cadre idéal pour vos événements avec une capacité de 200 personnes est là. Vos fêtes de mariage, vos collations de grades académiques, vos anniversaires, vos réunions politiques, réunions de famille ou d'église, voici où organiser ces événements dans des conditions optimales. Nos services, le protocole, la sécurité, le parking, le DJ, la chambre pour les mariés, le service d'achat boisson, décoration et autres services traiteurs. Chez nous, nous vous assurons également une salle de sport avec une séance de trois fois par semaine, le tout pour un abonnement à un prix très abordable. Notre adresse, 12e rue industrielle, sur l'avenue Fifi Bodi, numéro 15, dans la commune de Limédé. Vous nous trouverez. Vous rêvez d'un teint uniforme et éclatant La gamme des produits Rude Beauté vous offre un soin complet pour teint d'ébène et pour teint clair. Dès la lotion à la vaseline pour lèvres, sans oublier les savons et les sérums pour acné, sa gamme de produits variés élimine les taches et imperfections de votre peau tout en la gardant éclatante et uniforme. Cynthia Kapash auti kosukola apakolaka ba gamme de beauté ya Ritz Beauté. Bato nyonso balingi te na bango ezala kaka lokola mwindu ya ngolo yango gamme oyo ata bebe ya kopakola yango mafuta na biso mpe hmm, kitoko baoyo balingaka monoko na bango ekoma lokola mwa rose bokomi kosisa pepsoda mpona kobebisa monoko te Ritz ya beauté ayebi biso oyo omonaki batache moko esali ngai ya mwindu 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 Rit atindeli ngai mai oyo mai oyo ezali vraiment naturel ekobebisa yo te ekosala yo allergie te donc nyonso eza naturel omoni sa Rit beauté aosala mpenza baproduit ya kitoko oyo batia yango na kati ya mafuta so ozopakola mafuta oyo ozwi serum yango otie na kati eza na inconvenience moko te oyo ata bebe ya opakola yango nazo recommande bino bagamme ya Ritz Beauté bozala vraiment likolo na tingami kaka na Ritz Beauté. Ritz Beauté wumela. Utilisez-les dans vos soins quotidiens pour un résultat sans précédent. Fier de ma peau, fier de Ruth Beauté. Cassi Boutique, merci, merci à tous nos abonnés, merci à notre Dieu Tout-Puissant, celui le créateur, le Dieu Tout-Puissant, Alpha, Omega, Nzambe ya bagenou na biso, merci. Na ba oyo nyonso balingaka biso, ba oyo nyonso bazosepela na Kapash Télévision, merci na bino. Robe oyo eza epa Cassi Boutique. Donc so bolingi boye, bolata epa Cassi. Eza yango ekipaka te o fête oyo ni biso toza couvre feu, tolata bilamba ya fête ya soirée, tolata yango na moi po couvre feu, ba fête na biso tokende yango kaka boye. Merci en tout cas na ba oyo nyonso balingaka biso, Nzambe ya pambola bino énormément. Mama Martine Matondo, bato nyonso balingaka nada yeyo, nakangi ye, nazwi ye mosika pede nada. Boni. Ouais, ça va, Ma ça va, ça copine. va. Eh, bapesaka mbote. Elo eleki mbote eza te. So oza na mbongo te, yakaba ata mbote. Tika boye. Eh, pesa ata bambote mwana mama. Eboyi okanisi ya moto opesa bato mosusu bambote mpo eloko opesa eza te. Yaka omona ye fifi, bonjour. So na nini eloko omela pesi ya on donne ce qu'on a. Encore on se retrouve na mbongo te napesa ata mbote. Je tiens à saluer bato nyonso balingaka nada ba bonne année, toza pe kaka na début année. Vraiment. Natombeli bino makambo malamu, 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 donc on est ensemble. Nenga minga mona se présenter. Oui, se présenter, Merci, Ngalisa. eza bon, nenga yango. Donc, comme vous l'avez, Nada, femme mariée, mère de 2 enfants, mais divorcée. Donc, Nada, Obotela, ouais. na, ye, na bote na césarienne, vie privée, moninga koluko, ye, ba, tu, tu, na, nada, na, attaqué aux amis, yango. Écoutez les, wapi. Na, na, moi, distance, hein. Nga, banda ko respecter, ba, geste barrière, banda, na, banda, kala, na vie privée, na, nga. Ah. Mais oui. Oh. Elle, quoi, camarade, bon, nada, mikolo, za, nani. Eh, na, biso, po, lula, respecter geste barrière. Covid, c'est kota, kala, na vie, Na na. bolingo. Eh, eh. Mais oui, ce mois, on a laissé aller, attention. Ba, oyebi, na biso, kala, ezalaki, ba, era, ba, maman, biso, ezalaki, mobali ya moninga, ozo, oyebi se likambo na litoi te, mobali ya moninga, obina na ye kumboka te. Nde biloko ba camarade ya lelo balingaka. Tika bo. Ayebi ke mobali asombela Cynthia mwa voiture. So obina Alobaka ne rumba, mpo na so ye. obina ne rumba, yo mo olobanga Cynthia na kosa. Te eloko fai nasala ya John yango. Donc, ba osala elo, me eloko olinga osala mobali no. Mpo nayebi te, oyebi, kala liboso ezalaki bofai na baninga Na bazwaka. fière, eh. Nazala bongo. Nanga mwasi kuna, na osimba simba suki ya Ah, yo moke. mwasi nga nde dragon. Eyebisaka. Yo mo mideli mwasi boye. Oyebi, boko, boko, boko Chasse ma ka fière, biloko eh. mosusu oza yango te. Te, neti nini? Ba matos. Mais non, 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 non. Yo, na okutana na fio ndeke aseka na bomwana te. Ndeni? Ekimisa tolo, oyebi te. Ah. Okanisi nga famille makoma. Eh, sala chirurgie. Okanisi oyembi pengani. Ah oui, oyebi na biso eloko moko Cynthia, ba réalité mosusu eza, so oza na camarade aozwa, camarade oyo oke vie eke liboso. Bato nyonso bayaka baosekise wana ezala bato balingi ye te. Ozo comprendre. Yango, nga na na camarade na moko boye, akoma lelo kobela maladie ya motema parce que azalaki na relation ne moko ya bien. Abina olakisa mutu te. Nde na obina olakisa mutu te na na ya ngaka Pire. moko. Ye ka nde fa yeba Joseline soki ayebi mabe eza te. Alakisaka Joseline te, alakisi. Alakisi. Mobali siko tellement aoluka pe amona ba camarade ya mwasi na mona ata mona ka Joseline. Joseline. Soki baswani na camarade ni, alobaka ye ko expliquer nani? Joseline. Likambo mosusu tellement mbala alinga ye mwasi ne mingi. So likambo na butu comprendre que moto abando bongolisela nga mwasi na nga motema kaka nani? Joseline so mwasi na nga siliki. Mbala bi, ah, nde na Joseline na mpa komi babenge bono na ye pamba na na ba problème en couple. C'est que nazalaka na nga mpe awa, nazalaka na nga mpe awa. Ozo comprendre? Po attention, er na ye Cynthia aza docteur. Na ye achuba nga tonga. Na c'est kuti ça. yo nga mo pe santé zo déranger, soit na mpiaka. Bon, ça va encore, on a besoin de chuba nga tonga, yo mo pozo lela ba mpiaka, c'est que na bando futo. Yo Ne mbali chuba kaka. o chuba kaka tonga. Mobali wa bien encore. So na ye opesa conseil na couple, so na oputa ko yo po na ba problème en couple. To sedane. Nga na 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 ba bolingo na ye belé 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 ah. Po attention mibali bana bolingo eh. Tika boye. Mobali. Omo yo pe ba mobali. Na Wa yebisi. pede. Na yebisi ke na pede. Oh, mobali. Mais non na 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 yebisi. Ozonga pe. Homme to bilobela obi. Ozonga pe. Okolula pe mwasi. Mais obi question tuninge si batuna nga on. Fi moi yebisi nga binada. Ta aza mwasi eh. Po Abisi yo nga ko nada. bogar eh. Te okanti bongo yaya. Ah. Ah, okanti bongo. Biso omoni ba biso to lokola ba nyoka moi esi akufa yaya. Atosa ye nini na olia ni mutu te. Ke ba banyoka mosusu. Te, ebe Okasa banyoka lokola nde bangisaka. Eh. Ata nyoka akufa obangisa, mais kozwa no idée wana te. Ah. Donc camarade ane bisinga binada, ndenge naza boye. Toti mosuku ya biso mbale. Mbula ebeta libanda moyen moto abimela te. To se changer vraiment tolali na mbeto biso mbale. Butu pe koki nada. Na butu ngai se yaya. Nakokaki lesbienne. Esela eloko sikoyo ngai nakoka te ke basi basi tosala nini? Oh. Vomi batiela biso mwa Frédéric na kati nde toyeba ndenge nini okabola nzwa. Nzwa Pièce mosusu olinga ozonga ti omona mopende okoka te. Mais non, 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 Wana attention. kaka Oyebi- théâtre. Mais oui, eza théâtre. Oyebi théâtre baobligea biso bilo mosusu todépendaka na écriture, hein. Nde bakomeli ke noda fozonga. Ngai oyebi nafanda babilo mosusu oyo na retrouva na vie oyo ekozala na banda ozanga ngo liboso. Eh, oyebi kaka nakoma ofanda boye, nafandi, ofanda boye neti misi ayebani aodrague yo. Vie privée ta nde okopusana, respecte geste barrière, distance la vie nanga ongoyeba sikoyo miseni. Nani, eh? Jamais naloba. Bapede na obomba, bongaka boyeba ya bato. Bato bamisi nde balingaka nada ebele. Siko Cynthia ere oloba pede okanisi eswanga ekombo na nga elokobe Cornel pa Cornel aloba bonjour, ça va, tu vas soko bien? su te. Eswanga na ndeni. Wana kobele copine. Bacamarade. Eh. Hey, ngai nata na 500 camarades, mais totongana deya na 300, 200 ka nde togarde, mais nde naomona tobandi ane ya sika, totongana yaya kotonga ya lokola Soki hymne esala bino national. ndeni ntango so oyo oza ndeti na mwasi ndeti nga boye, fo bayaka nde pa na yo mpo moto alinganga fo alekaka epa pede, ezala nini? Mais oui. Nde na bino. Ezalaka bongo yaya. Biso toza, omoni biso bapede tozalaka exigeant lokola Yesu. Yesu abi motu moko to amonana na tata soki na ye te. Ah. E Donc sakana. motu moko te akomona major Eh. so aleki pa nada te. Mais oui, omona nde nini, omona nde oyebi ezalaka neti na otambola na Cynthia, par exemple Daniel Masaro, président Gombe na Gombe. Suka. Eh, ye nde chelon sikoyo Daniel abino na Daniel alela Cynthia force kona ba e Daniel lèvre rose boye, mbali kitoko boye. Suka. Sikoyo aleka mbala mo epa Cynthia se ngama na poli nga bozinga lokola nani chambre ye kotie na pine. Oh, alomba bato mosusu kusu so oza gu na nga na biso obandi nao na nga po oyebi nao biso te. Mais oui, so olela Cynthia yango mpe makasi edépendre. Donc oza mpe moto aolinganga me yo olela ye. Alielielielielieli nano. Oye mpe okabi ye mpe. Mais nakabi ye. Po ya cop. Mais encore oyebi nini, biso torespectaka contrat. O Sodome et Gomorrhe. Te, Sodome et Gomorrhe te, kobengela biso Yesu avant te. Esimbi, Tosana tosana na banga Sodome et Gomorrhe tano na besoin Yesu azala na kiti ya mokonzi, biso todondwa ana se. Suka. Mais ezalaka bongo pede. Oh, bomona te pede nga alinga bakambo neti camarade fo natambwani fo Cynthia, nayebi ke Cynthia mwa voiture mwa madame. nini, eh, madame nga mo mpe na bando pesa bonheur na yo. Baso bazwaka te botambola na Te. bango. Bafi aliko okilo koleka nzela na ngai te, okanga bachance. Ah. Bien sûr. Donc otalaka, hein? Ezodépendre. So nafandi déjà première fois, namoni Cynthia afandi boye mo apete champagne na ba alongoli ngamo mpo ngamo déjà naleka vi agene, ozo comprendre? Ena bacamarade mosusu bofaine oyebi na biso ya Cynthia, so oza na koluka na famille no bobola, eza ya famille, eza héréditaire. Yo mo omoni ofandi boye oa na mbongo misombe ata champagne, mais champagne naokango mwa bololo balukelaka gene, eza kindoki, eza siko famille oa Mais bitumba moto famille. kozala ale mosusu oke place moko mais olula fille mosusu aleki oyo oyende na mbongo, okomi mpe camarade ya fille. Mais ezalaka bosala bongo bon te. point. Oh, yo so mona major boye okóma colonel. Oh, donc Na na eza Cynthia normal. Cynthia na bamoyen, aza madame, mais Cynthia aza major. Sikoyo toke place moko boye, nakute na engangola ya mama mosusu, madame aopesa makambo koleka Cynthia. Cynthia asombaka 4 bouteille, namoni moto awi bouteille. Cynthia kobenga mpe na babi mikolo na yengisi kotambola na bamadame te, nga mona mati or nazwi moto mosusu ozoyo. Mais vi fo koyeba kosolola. Ezala mpe facile, boyoka mpe te basoni te na banzela neti Oyebi boye. sikoyo nayebi so nazala na madame mambroye, tobanda otambola na ye, ebika nde ezalaka fo simba ye mwa saki, fo kofula ye. O je mosuma likambo eka madame te abeti mpe mwa mbata, nga na bi e ya boye so nazongeli yo mobali bambata yo mokozwa eka nde yela biso te. Mais babi na kala ozala boxer, nazwi mwa Te wana masolonga mpe nayokaka. Eh, nayoka vraiment. Donc omeka te mastor. Nayoka neti sikoyo motu moko abenga na Grand nzela. sportif. Yango kuba-kuba Eya na ko? Nakuba te, na nde gwa baaméricain. Ah. Yebi te bagay ya baÉtats-Unis basala mwa sport, mwa faire mwa nini. Ah oui, eh. Nayebi so eh, Cynthia eya na bato nabetaka kara te na nzela lokola bato babengaka nga nkombo na nga kala. Ah. Eh, non, ça au plaisir. Tika omoni nga nzela mastor. So oza koto oyeba obomi lito ya awa eyoka te, so change place okati koto obomi nga sikoyo ode matoi. Otala te. Eh, ata ezali kopa mbongo so molinga okabela yango boyi na okabela yango alobaka na okabela mastor, mastor ya ozwa na ozwa te na olala eh, Donc nazwa. boya donc pede nada kaka. Nada siko mikolo nada makemba. Makemba yango ezala nani? Sinta bakangeli ye ngango oyokai te. Nkaba Seke makemba. ezala ndika. Te, makemba ya ndika te, makemba eza ndika makemba ko? jamais. Bo bakangeli yango nini? Te, bakonzi nde bazali na besoin na expliquer bango makemba. Omoni, mokonzi mpe aza moto, Cynthia, arobot te. Akokwea mpe. Oh, ya tout âme mortel, ozoyoka? Eh, libende eza kaka libende, moto aka moto. Ah oui, nafandi mpe mokonzi oyo nada nini nini, tokóma nao na bureau, tokómi mpe na bureau ti na profite, napesi ya Didi Kelokelo, napesi ye mbote mpo ya Didi mpa mobali kitoko. Ani moto asansire na ape kaka mobali, ozoyoka? Bokanzi koka moto asansire nde olongo mobali. Suka. Ayeba afandi bo, afandi bo, oh, alati sikoyo jean, mwa basket, mwa body, atie chapeau. Baokanga me na bino, nga na okufa kaka na matière. Oh. Baokanga me na olula. Na matière kaka. Biso toa bajare bibembe oyo tokɔta ya morgue na baproblème, omona ebembe epola va mpona okɔta na baproblème na motema. Nafandi siko bono, nada yo olobaka makemba, makemba ezali na bando expliquer non makemba so nabi makemba, makemba otumba seke mibali bakabaa te, nde makemba otumba mo nde ya jo ya makemba ya Donc Jo kotumba. Mystique, makemba aza na ya kotumba. Ya makemba ya bajete. Suka. So tochange si tobi no makemba ya kotokisa. Donc mobali abanda okaba matika, oyebi mibali batika kokaba pwani mpo eloko abanda oluka epano esi azwi. Ah. Eh, Tika boye. Eh, bo bao bacontinuer. Sikoyo so tobi makemba ya koyita, donc genre mibali oyo kopesa confiance te na vino baya. Oyebi mibali mosusu baza aoya sans ambition. Donc, ye Ebele. nde otambola olati kitoko, Cynthia, ya omonaka nzoto peti oyo yango omoni. So oke même Chine, Cynthia, omona mona mo boya na 23 ans, otuni aoraisonne mingi boye nini? Oh non, ye aolinga amonte monter avion na ye moko, tellement auti deya na baétude. So oke na bamboka mosusu, oke ata na ba mboka oyo nini, nauti kotanga yango na Guangzhou, baturquie. Te, Banini. Moscou. Jeune moko aza wana, aolinga contre Facebook. Aza ka na 19 ans, so omoni babe azoraisonne mingi. Mais awa oyo okuta moto ya 40 ans azoraisonne mingi nini? O naoluka kisi mwa bokoko makasi na rendez-vous na petit mwa leo fona Appliqué. ome vraiment petit na fo alapa. Tala raisonnement, mwana 19 ans acontre Facebook, mais yoka oboma petit, okoboma no ete ozonga ne pa bango jamais. Mwana mwa mwasi auta hotel, mbala mbala mwa ake morgue, ezala ata ozonga ndako, yoka moto obomi nzoto na yo. Banoko baide eza kaka mabe. O petit wana lelo so nazwi, ah ok, ne Yo pa basi bango. Patrick elo. Wana vie na ngai ti nga nde te, mais bien sûr oyebi bato mosusu bazalaka nada o mokolo ozwa ya olapa, omona bozwi nga nalapi na pete lobi mpe naleki na vie na bino. Boni ya boza bien, yo mobi nada o immortel. Siko nzembo ya nalingaka mobali ndenge nini? Ye wana bachoc, mwana mama, te eza bachoc. Oachante. Ah, te eza bachoc. Nakalosala misala ebele. Non, eza bachoc. Oyebi na biso, Ah. eza na makambo mosusu bato mosusu balobaka neti par exemple frère Patrice. Fier, eh? Nazala bongo, par exemple frère Patrice. Frère Patrice alobaki, abi batuni frère Patrice, okomi lelo pasteur, ozoyemba, abi oh mosala nasalaka ya oyembela Nzambe na oteyaka ti ere nalongoli nayaka musique. Même maloba wana eza lokola nzembo ya tribunal na oteya yango, elongoli nango kaka musique, nakoma oteya bato ke tribunal ya Nzambe ekozala. Amen, amen. Oyebi Nzambe akozonga, ifo asambisa bino me mosala kaki nada oyo, kaki nada oyo yango nayembi yango. Oyebi maka mosusu eza oboma no nzoto te, neti nde naza boye. O yeyo aza mobali mabe, balingaka mobali ndenge nini? Balingaka mobali Erenie pa. Nga na oyebisa moto eza ya yo, ondima te. Bato bandima te, bato bandima te, baraisonne esiko likolo nde nzembo ya kitoko, fille moko boye ya mwa poitrine, mwa jupe ya mokuse, moto ayembi yango. Nga na biya ebozwaka kaka bongo. Seke oza mpe moto ba attention, olinga bolingo makasi, eh? Nga na amoureuse, oyebi na ye biso, Amoureux o papa mobali. Ta amoureuse. Kata bandefu. Cynthia, Limwisa. Mosaka kuta azalaki alati lunette, ma omona bien, yo olati lunette te, ma omonaka mobali. Boni kobendaki bo vieillesse boye na bo jeunesse, eh? Obenda Apocalypse na Jeunesse, tanga na baverset mosusu eza na kati wana. Même Bible na verset 2 elobi na biso nini? Verset Quiconque de la nini, verset nini? So na chapitre nini? Eh. Ya na bundi naluki verset, naluka so chapitre, opianga mosala na liso na nga moko. Bible na verset 2 elobi na biso nini? Quiconque, nyama monene lokola quiconque abangi ta koti na Bible. Sikoyo yo moto ya mokili osine Bible taka quiconque teyebisa. Mais oui, nafandi nga mona milobeli na bino, bato mosusu bayebisaka nga nada ere baparent no bamonako boye, balobaka nini? C'est ça. Nada, mama ya bino ere amonako na bino, mama ya biso ere amona nga alelaka, aloba atangisi mwana ne baclasse azala boye te. Tonton mo yebisi nga siko mama na olela motika te. Na yebisi mama biso na Yesu na aleki. Yesu. Mais Bible elobi Jésus plaira totika te. Ekobo ezosalema. Ebongo ya miso ya mama echange nga na nini? Oh. Mais oui. Onada kibo mwasi na yo mandefu boye. Na bandefu pe bo oke pe olie pe moninga no pe mosusu mbanga. Nalia akute na mela nde mbanga. Bino nde natika bolia mbanga. Nga nde na mela siko mbanga. Bino boliaka liaka na bino. Donc débordant mbanga. Naleka niveau yaya. Oyo eza ba niveau préliminaire ya olia bolia na eh nga na mela mbanga. Eh. Oui, oyebi nga so omoni mobali azalaka ex na nga oyebi na batike. Ndeni. Yo kozala bombali mpe bosambrasa botikana mpe nga nono funa tika ona défaut. Nakoswa awa. Donc mona elieli eh. Esomona baliomba baliomba bazwi mwamba batie balie sur place. Donc petit déjeuner kaka nde monoko na. Donc nakozwa temps. Eh oui. Yango siko bango baleka ba fille, bango ba stratégie nini? Mais te omoni eh, déjà omoni nde tofandi ya biso mbe tosala émission. Obi nanga makambo bisinga na doza fier oleki kunanga. Donc faut surf. Eh ngai faut na et biso faut tolobaka yango omoni place mades aza to na bar to na boîte afanda calme te faganga mama ye na subi bato babaki mwasi mo aza koto tolinga eh, tolinga kopesa bato kanda mais oui faut topesa kanda mpo ndima ye te ekomi bongo ah. e tozala bongo oyebi ere bayekoli bayebisa ye yesu toa na lipa mibale na mbisi mibale tongi tolia me ekoka biso te. Yesu asalaki nini? Amultipliaki biso. Sikoyo tomultiplia baeffort. Fo na ganga mwa makemba, fo mwa nini mwa nini. Eh, ndenge naza ere mwa mayaka na luketu boye, nakofanda boye, tonton mwa boye responsable afai, nakwesi busha pembeni na lokoti yango, amona kaka ke cheval eza kilikili. Mabe na bino sikoyo, ata botambola na basi, bolakisaka basi te. Fo yo mo oza na bapion ese ozala mpe na mwa Te, oyebi sikoyo nini? Biso tolinga Mwa motema wana ya olakisaka esala boye, esala boye. Biso sikoyo avantage na biso eza nini? Biso toya bamama, ozokompa na mama nabengama mama mpo nga azwaka ndako na beau marché, nazwi ndako mobimba ya 1000 $ ke nafuta yango chaque fin du mois, mais nabimisa ata 100 franc te. Eh, nazwi 10 bana ya basi, bametiola batai banini, naotekaka bango. Donc mwana obimi na ntongo lokola kombi, oke obula mpo na mona nzoto roulage aza te ya nanga otelemi so ogare mabe, bagaraka kitoko. Ozoyoka, Cynthia? Donc badifférence wana nyonso, bana so babimi na ntongo, mwana abimi boye na mwasa, mwana abimi avant kuta okoma fin du mois, nakokisaka da ya 1000. Wana ozolakisa yo mo, ozolakisa ba Naolakise, naolakise. Ok, Surtout boye, faut oyebi ok, eh, oui, nga afutela bana, tokokangisa mbongo, topesi mpe mwana billet ake Lubumbashi. Ake triquer. Lubumba, mais kuna faut triquer match ti omoni ba yaya ebai nango na biso te. Ozoyoka, ebandi nango na biso te, ebai na biso. Okoteya mpe misusu mpe, okoteya mpe misusu mpe batika. Ebandi banda na Bible. Moi Zacha amona eke amokuse so Yesu aleki mpo Yesu Yesu amonaka makambo nyonso. Eloko esurprenaka Yesu eza te. Ozo comprendre? Yesu amonaka nyonso, mais Zacha abi te, Yesu amonaka nyonso, mais ngai amonaka te. Nalukele likwanzi ta triquer match, bato nyonso batikali na se, babimi pamba. Ye moto faut triquer. Tricage ebanda banda kala, ozo comprendre? Mais oui, nde tofandi bongo, nafandi boye bu tofuteli petit mo billet mpo boîte na biso oyo bafille bazwaka, bafille oyo makambo eke bien na Lubumbashi, Rivonia. Oh. Kuna bazozo baza te. Zozo auta wapi? Zozo nyonso kuna koma soso. Ngomba aleki ne soso te. Eh. Nzoko aleki ne soso te, mais soso siko aleki bango mpo feti nyonso so soso aza te, seke ezali feti te. Ozo comprendre? Kuna na Rivonia de Sofia akomi kuna, nga asola na Patrick, nkolo boîte. Boss Patrick Barak, nabengaki, nayebisi ye: "Papa dadi, mwana ye, mwana ye aobebisa ta, obongisa, tika mwana afuluka. Totiki nyonso na maboko ya Nzambe." Batikaka na maboko ya Nzambe. Na bino mpe botikaka maboko ya Nzambe. Eh, biso badragon to bato ti yaya na mwasi ya ndumba kuta obima na butu, abi: "Papa, lelo mobali nyonso akozwa nga. Papa, natiki makambo na biso na Sikoyo maboko." osambela nini soki obima? Nga siko prière na nga eza ndenge mosusu. Prière na nga, nakoloba ke no Nzambe, natiki Cynthia na maboko no, me nga mo mpe naobima na yo, mpo premier produit na yo naoteka eza yo. Yango moi biso tokufela bana mingi. Akofana mwana sikoyo, mwana kepe azwi maladi. Oyebi sikoyo bana tokufela bana te ti nayebisi ekope ya 1000, suka nango na préservatif. Ok, donc mwana sikoyo nayebisi, mais oui, faut toconseiller yo so na obatela oyo yaya yo nde mbongo na nga, mpunda oyo na lokoti na balabala nde yo. Bosiko tomashe bamo ampunda te. Donc okopere mpe moto ayebi mpe te, yo oyeka otindi eke boye. Oh. Nga nakokutana mpe na solola ino te eloko te, nakutani mpe na PDG. Bonjour boss, boni? Ay boss, mikolo biki ndofandi mpo biso mo toproposaka na répertoire na bana nzoto mikie, pembe, na bana mwa nzoto nyonso. Olata bilamba, olateli yango nini? Esi obota na bilamba na nzoto? Boss, bango oyo epona. Ya lipa nyonso atomoni etumbami kitoko, esalemai na opati ya farine. Ozoyoka, atomoni yango kitoko, elipo balambi yango kitoko, ezali na opati kopalanga nano te. Nasola boss nde nini? Boss, ah, biki ndo fandi boye, faut décoration. Nga mona propose, faut décoration. Mwana mwa boye abwaki mwa suki ater mwa atelemi, ake alukili mwa eloko omela. Boss mpe ningisi etikitiki. Boss abi mwana wana raison na desko mwana po tozwani. Boss, transport nanga mpe na banda ya 100 na madame quand même. Eh, omona boye, non, na 100 yango nini boye? Nazwi mpe taxi, nake nake siko na réfectoire, natali, natali, natali na bi non, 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 par rapport a nde namoneli boss, natinda boss po toza neti bango botindela mike. Eh, eh, jo na otindele Mireille, fille mo boye aza na Limete première. Mokanda afandi bosiko, Mireille afandi na likolo. John ayebi te so oza na avance, ozwaki kaka pokwa lelo elala te. Za vigilant papa, vi nyonso yango soki na morgue nde okokutana bamira esa awa nde ozokutana na bango. Ozocomprendre calcul, omoni babanda olakisa biso nyonso 1 plus 1 égale à combien? Toye tokoli, tokomi na bamathématique. Calcul wana eza te kaka ke oyo bando calcule te. Président de la République afanda ataki akocalcule, mais azwa mpe mathématique. Mathématique na ngai nada na memango na ndenge ya love. Ozo comprendre, naocalcule mobali aza mwa mbinga lokwa ajo boye na 4 fois 4, 1 carré, 2 racine, na bendele fi mwa nzoto mikie. Eza calcul mathématique ekei na makambo mosusu. Ozo comprendre, so nafandi mpe mpona bino, nono mibali mosusu akozala charisme na miso ya bato, aolinga te bamona, mais obendeli na mwa kota molili mpo oyebi na ye biso. Nazwaka fille moko boye, fille aye aolakisa mpe lokwa ayebi. Nafandi, natali sagesse ya fille, naoloba elo te. 2 jours akomomi kwanza, natuni nini onototo moko boye asenga mwa makwanza ebandi. Nayebisi ye eza infection. Nayengaki ozwa eloko oyoka nde mikolo bakonseyaka bato na ntina. Ozo comprendre, oyo nde tosala nde na memi mbala moko hôpital moko na Kasavubu. Wana yo mofuti to bobengi mutu wana? Nafutela yo, ozongisa. Cynthia, so olokoti diamant na libula wese, oki osukola yango, yo moto otia yango propre po eza mbongo nga na omema. Mama mpe moto asokola te, bongengisi. Mais oui, bana sikoyo tosokola, tolingaka soki kosokola te. Boza bachoc. Bachoc. Fifi atelema, afinganga na miso ya bato. Mwana mwana olakisa ye mwana bandal o Fifi ayakaka na robe moko ya noir na caleçon ya pembe ekoma chocolat nde nazwela sikoyo Fifi. So tuni nini ono na bandolele mpe na ngiringiri epa maaleki mikolo naza na banda banda la veni, naloba te nga na bisa c'est la sorcellerie. Mais napesa mwana makambo, nakomi omi place, na memi epa mabe ya la différence, basali mwana mwa suki na birobe oyo mpe eza ya noir, obeti yango daa 40 jours, tokosaka ebembesi bakundi longola sikoyo robe ya 40 jours, nalukili mwa robe asinga moke, aza mwa poitrine. Nayebisi mikolo kotia soutien te, tika yango. Donc boexigeaka bango mpe? Na biso tika yango etelengana, mais koencadre te, tika etelengana, moto abongisa yango amonana. Mokili eza monde ya surprise. Natiki Fifi e Fifi e Fifi mpe akomi so afandi boye vie nanga moko boye, aza mpe kaka na banini ya basécurité na otanga komboni te. Abenganga nada, namoni oti oleka boye na mwana moko boye. Nga na bia ya Fifi ye wana, Fifi ye wana. Oh, oh, nada me mwana ngo opesa nga abi mwana makambo non kutu Fifi aza Ofuli. Fifi aza ata na passeport, amona ata lufu te, me na abe auti Angola, Angola tombe. On dirait eza pe option, hein. Te, est-ce que fozala na mama ayebi Kobima, bima. oloba fozala na mama ayebi oloba. Mama nde aza mama, nde azoparraine yo, mama nde. Bo ere toyaka na bajoueur mosusu na baekipe boye, abetani bale te, mokosa mwana asopa ntina Messi. So otali bavideo mosusu, Cristiano alelaka ndeni batya bango bi mwana abeta ata na veni te, mozokosa kaka akota. Mpo matara level. Level ere nabeti mpe bongo via na bia solo nga bi omoi soki ozwi mwana oyo, boss nani oyo na Ngola olela mpo asenganga na boya, mais yo encore oza yokani nada tinda ye, tinda ye, tinda ye, tinda ye. Ok, na otindela mpoka na abimani te, ozoyoka ye, nabwakela ye. Eh, nini bakutani nayesi mpe mwana yaka fanda a na memi ono nga mona rotana sombi na siko towela kofunga na biyo ezalaka me baofungolele pa moto oyo oteka brutalité eleki mingi. Na biso ndeni siko, par exemple moto afuteli chambre nini nini bodododo, nga mofunda na bizala calme, fo mobali nde alongola o milongola yo moko oza mayele te. Coaching. Coaching, coaching na explique yo bien makambo nde mokili esalemaka. Ere na otindo na vie moko aloba non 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 non, oyo aza professionnel, azonga susu. Ere ozonga, prix échange ezaka bongo. Ah. E poso aboyo change mpe motu. Bien sûr. Oketekama so alombi bien te, kochange mpe moto, tindi mpe mosusu. Mais oui, oh. Bopanza mabala bato. Omoni, so natekaki Cynthia, nateki yo peut-être epa ya boss Boa Vida. Nateki Cynthia kuna. Cynthia nayebi Boa Vida sola likolo nga confiance ya Cynthia, na calcule montant te. Ozongi boye nde nayebi ku Boa Vida na nzela kabelanga ba 200. Après Cynthia oyebi oyo apesi nga kaka 100. Nayebi so ok, ere na okata na obenga Boa Vida na bomoni Cynthia abangaka sikoyo omira esa na otindelo sikoyo omira esa ye moto aya likolo ya Cynthia, po Cynthia bato tu baliaka na bango. Obomi esusu. Nabomi te, na déchiré, na bwaki. Nada. Mais oui, sikoyo omona ke napesi mwa likolo, ere ya okee kuna, moto mosusu mpe akozwa na ayoki no mpe bien te. Me nga lokumu ka na okumise o petit, namoni mwa ndenge ndenge te, azalaka bongo, mindele balelaka. Bendele emata. Emata na ye moko akomi ah, parfois natiaki ka te, ezalaka bongo. Yango nde makambo omona boye, mwana neti Fifi atelema moko mosusu e nada eloko te, mpo akoma okee Dubai, nayesi apanike Dubai, apanike Dubai, ere apanike Dubai. Sikoyo bafille mosusu baleka baniveau, bakoma oketi ba États-Unis. Nga naza na fille moko, Claudine, auti obala ku mundele, nga mpe kaka imta bamana de yo kotambola makolo te. Faut mwa voiture. Oyebi, bana oyo toboti te baza na bolingo na biso koleka bana oyo tolongola bazemi. Ozoyoka, bana oyo toboti te baza na bolingo na biso makasi. Omonaki mwana lelo amoni pole, mwana amoni clair, abi non, mama na ye kutu kozela mpo mama na ye obotaka omelisi libele me moto aniokwami mpo oh. Mais PD. Babenga biso su bapd te, ba PDG. Tomata, bakisa mwa G ya apesa elengi. G comment? G eh. En tout cas, sikoyo nde bazwaka barole wana na bapièce, osala mpe yo moko? Siko groupe, groupe ezali, groupe Soleil ezali, eza en pleine répétition kutu, film asika ebandi. Oui, tozoleka awa na Numérica. Toza chaque vendredi na 22h et puis rediffusion mardi na 16h. Mpo ani ozwaka charge au lieu osala yo mo carrière solo? Comment? Ya groupe au lieu ozala? Sikoyo nabandaki, nabandaka na groupe, nabandaka na groupe, ere nabandi groupe et puis nayosala sikoyo Nada côté, nayosala Nada côté. Bon, Nada epesi groupe eyebunda comme bagroupe to akini et je m'étais dit nazala ingrat te ya otika bacamarade oyo nabandai na bango. Donc naza na bango, bakoma sikoyo ozwa chaleur ya Nada, ezwi mwa référence ke ozwa epa Nada, moto Nada, et puis esala bien. Oui, badésavantage eza nini na théâtre? Badésavantage na théâtre, parce que différence mosusu eza ere tofandaka boye, ba baotuna mpe Cynthia oza collègue ya nani, olobi collègue na yo, oza collègue biso ya collègue, okotanga na monoko nika ye nde moyini na yo. Oh, biso toyina na kitoko, Cynthia. Boseka mpe. Oh, toseka kitoko, esala ku bien. Yo moso omoni moto boseka ne waw, nde moto siko alinga ozala te. Moto ku bobeta na kara, oloba te bosala mabe te, azala oyo ka bosekaka na ye. O biso mona théâtre nde eza bon, eza ekenge koluta na niawo. Tika boye. Oh, nga omoni nde eza so mpe na osection na mpe na mwa mbeli na na nsima na nga mpe ebokanisi nga nde nani Yesu, okanisi oyambi mama Maria. Suka. Mais nakuti bongo yaya, eya chasse, eza zambo, balobi ke non, mutu tu faut ko tozala na munition, faut ozala na mwa munduki mpo on sait jamais. Donc bamai na batournage. Okoyoka ndeke. Kolia, kebakeba. Mama, okokota zamba mosusu, ndeke aolela kitoko makasi, or eza lion abende nde voix ndeke. Yo mpo olanda e nzembo ezobeta wapi kitoko, pusa na boye, achange voix, abimisi siko otala Nzambe asalela ye vraiment. Yango moni biso mpe tozalaka bosava, ndeke olela kitoko na okota me na na mwa munduki, so eza lion na bomi, so ndeke na fani nayoka miziki, que ça soit, que ça soit, que ça soit ere oza wana, azala mayele. Ok, eza facile na badébut, non? Mais oui. Eza facile. Bon, na début moto apesanga. Bien. Non, c'était pas facile, c'était pas facile. Omoni, eza ndenge ya congolais, ndenge ya congolais. Congolais, tu te fais utile et tu deviens utile. Ozo comprendre, tu te fais d'abord utile et tu deviens utile quelque part. Donc so yo mo mipesi olobi te ke na Cynthia. Okipe okutu. Baloba mpe ke Cynthia azalaka te. Po mutu mpe ta yebi ke ya Cynthia. Ere na babi na Nada, donc nakomi Nada ko, Nada nde ngai. Posé. Oui, bongo. Parce que so na obi ke Nga asali groupe théâtral, nasali groupe théâtral, nayebani te. Nde bato balobaka neti par exemple vie na nga oyo nalela makasi, nasepelaka te nde akufaka Dadi Dikambala. Vie na nga, nakutana na ye na Sinki na Bandal. Nde ezalaka make non, sikoyo nga nasali groupe mais nayebani mpe nao te. Namoni vie Dadi Dikambala, sikoyo baacteur na nga, namoni Dadi Kambala te, collègue na oyo ya mosala ye wana. Sikoyo nabi, ah, tobetaka na biso na ye pe te, mais napesi kaka mbote po esalaka baacteur bien, balingi bamona ancien mwa makambo ya théâtre. Eh, yama bato baolona nsima bia ya Dadi, bonjour, talima, ça va? Alongi bamwa te, ya Dadi, bonjour te. Oh, boni alongi na banda oloba nini? Siko olie eza esopinga. Wana ebwaki oyo to ebambi yo? Esopinga te, mebwaki nga, ekati nga ma likolo nango, ma nakwei bo na mabele, ma bato bamoni ke ekati nga makia Olala likolo nango. te. Yaya, Mais boyaki ojouer. siko nafandi, nayoki lokola nasubi, olie nasubi ata masuba basuba na osi nasubi makila, nayoki onzeli pantalon pembe nayataki ebebi. Détaché. Onzeli siko garçon mwa elongo mabe. Ndoki. Adétaché soutien, yaya. Ndoki. Onzeli afungoli nanga, déshabillé nga, me mbala gu nanga te. Nayoki stress esali choc mbamo miom eningisi libumu. Obiki nafandi na obi, me na sikoyo tosala nde nasala motema na mituni deux questions, nabi te, nakoma olongwa yaye mpo na olongwaka. Ah, nayebi nde esala. Nte nauta ipe nakenjili makolo ele kaka bavictoire, ele kaka Saut de mouton sur likolo. Nyonso baembouteillage, mais pourtant naotamboka nzela moke. Sikoyo baacteur bacomprendre ke moto ebomi ye, ebomi ye mpo bango batinde ye nga. C'est ça. Mba, moko. Comment remonter au moral? Eh, ah, yo mata yo ozala likolo, ozala no calme, ozala no calme. Bato mosusu nga afanda nayeba susu, ya mode, ya mode totokani lelo lelo, ayebisaka nga na ndenge ya mabe te, ayebisaka nga ke acteur oyo aconvaincaki eza nada. Ayebisaka nga vraiment, ayebisaka na miso. Oyo ambiaka, c'est que ça va. Bero totokani, monseigneur, nayebaka soki okala nasali groupe théâtral, naolinga sikoyo neti modero mpa monisi elongi na kati ya groupe na nga, mais sikoyo omoni tellement nao se sentir Donc eloko wana etikala encore. Non, se sentir eloko faible, te. Hein. Nabenga sermon boye, nayebisi non, okopesa ata modero mbongo lokola aye tournage, maya aosalaka video na nini, parce que ser ana encore azali mutu nanga. Abi ça va, pas de problème. Auta ye poto, abi nayaka na Bandala wa modero so akomi Banda, tozela modero. Modero abi naoya, naoya. Ser ana déplace, abi nayaka na Bandala, modero ayoya. Yo na ye. Ayoya, siko ofandi, modero abi bon, ça va, abi nga abi te, faye filme, bafilme o video moko, abi il faut bafutaka mbongo tinga, abi ya bapesa mbongo. Akoya mode. Naomobenga ser wana, abi koyamba te. Babi ser poto eza monene, oyo ofingisa na bato mosusu oyo baosala bavol na bango aire oyo na moto aza na checking, oyo ofingisa eka likolo na yo pamba. Yo na modero ovandi kaka wana. Fandi, eh, modisque, eh, nga modero. Wana mpe eloko na poche, eloko te. Ozwi wapi? Oyibi nani? Oyibi Bogar nani? ka ya pamba. Tofibaka lèvre, fibaka lèvre po lèvre elemba te, yaya. Sikoyo nafandi nga mona bi nono, nakenda nasimbisa eloko ye mode ayebi te, nasimbisa eloko na azo apprendre mpe kaka na capacité. Eh, azo apprendre yango, aoseka ku makasi po vraiment fana nada ya bagete. Somo. Sikoyo nakenda nasimbisa eloko, bapesanga mbongo moko boye, nazwili ya mode express, nayebisi kabo ça va, mama na obengo, ayebisi ya toko na oya subu ete fo boya Boya lemba abi okere akima na fandi na obia tokóma. Ekembiso kaka. Ekembisanga yango moni ere nabandi makambo ya nada, nabandi makambo ya nada, namoni C'était facile te, eh? C'était Mo pas basoni facile. ezali mwa moke. Mais oui, surtout na banda olobela mo boye, bato baoloba nini, bato C'est baoloba ça. nini, or ke na bato baoloba nini wana, bato nga nayebani na bango na misu boye baza 20, or que 80 personnes nayebani na bango te, lelo baokumisa nga. 80 personnes baokumisa nga, 20 nayebani na bango boye babanda ofinga. Lelo na 20 wana, 10 su bakoma sele biso video oyeke momi na nga ndimaka te ke yo oza masa na nga bomwana. Olanda Oyebi ke bango. nini, sikoyo bata bayini batikala 10 na 10 wana, 5 mpe baoyoka posa na nga mikolo. Te baoya. Ozo comprendre? Donc pour dire, nga nayebisaka bato, sala nanu oyo ozosentir. Ouais. Très important. Cynthia, vaut mieux nalata mabe, nalata mabe na goût na nga. Ke nalata mabe na goût ya Cynthia. C'est ça. Tu comprends? Donc par exemple lelo bato babanda da maquillage oyo ebimisi lokola niau boye, mais eza goût na nga nde nalingai bamove wana. Ke nada maquillage oyo ebimisi lokola niau boye, eza goût ya Cynthia, moto akangami ele nga asala na baseke. Cynthia alingai bafinga nga. Bato ebele bakufa mpona yango. Mais oui, nga nde lelo nde eza boye, nada ezalaki ce que je sentais moi-même. Et je l'ai présenté, ça va. Nada. Et so, oh, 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 eh, grand frère na Mosaka, Ochulu Bakino, eh, papa Shiras moto asala preuve te. Mais na bandai no na sketch wana na débit mpo nayeba eke tosuka no na normal boye, parce que histoire na yo esalaka mpe bien et encourageaka mpe bato ebele. Mais sikoyo ntango ozwa rôle wana, ozala mpona bato ba bazonga ba normal, mibali bazonga normal, to oencourageaka nde bahomosexuel? Oyo parti na question oyo, il faut s'échanger. Azonga sikoyo master ya bogar, peut-être basuki wana ebombaka ye, et puis azonga pour répondre ce qu'on a question en tant que master sikoyo jo. Voilà, quelque s'échanger, voilà. Tozwa pub ya kasi, tozwa bapub, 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 et puis tozonga. Du coup, je tiens à saluer la grande dame balobi, elle est parmi nous na kati ya Kinshasa pour l'instant. Balobi mwana poto ya tongo, mama Brigitte Anani. Balobi Brigitte Anani, donc omonaki eh, aka na bota bana 13 ans. Mais oui, Brigitte Anani, so otelemisi ye Brigitte Anani, otelemisi mwana ne Elena, bango bazobima lokola bapoupée moko boye. Tata Nzambe asali bango na 11 heures, sikoyo osombi na 12 heures, waka na retard ya 1 heure du temps. So tomoni Brigitte Anani, tofandi, so tomoni papa Gilbert Mompene. Papa Gilbert Mompene icône, balobi Gilbert Mompene icône, nga mpe nada icône. Balobaka kaka ye akota na famille batambongo, famille na ye ata na 100 franc te. Famille batambongo, portail bafungoli, olingi okoti ya ofele. Nada icône, mwana Gilbert icône. Sans oublier babi solution makambo ya tampon. Tika boye. Coach Gisno, coach Gisno erataka te. Moto nyonso tampon ezodéranger yo ni soki basalaki yo esimbaki te, seke moto asalaki yo ayebi te. Ah mwana, qu'est-ce que pas coach? Coach, c'est le coach Gisno. Balobaka kaka likolo nango makemba ye. On est ensemble. Master. Vraiment, franchement. Maintenant, tu peux répondre à ma question. Nyonso opposé en tant que master. Dernière question na nga. Message nous allons répondre à Message déjà. Ouais, en fait na napesi mbote susu encore une fois na bato to bande kolanda biso ya nazali na perruque na après perruque. Il y a certaines questions nalingaka ezala répondu vraiment sans perruque mpona pour expliciter makambo mosusu epe bafani na biso oyo bacomprenaka te. Omoni, nayebisa yo, biso toza baartiste en dehors no ya message, en dehors no ya message, loin de message. Nazalaka nanu, naza moto oyo nazodépendre na rôle. Que ça soit bien que non, namona te pasteur de la foi. Est ce que si bajouer ça echege? Ah bon, pasteur de la foi oboya nde nayebi te nanu bameka. Bon, en fait non, bameka na miso na nga te, on dirait oboya. Normalement un artiste, il faut azala le roi mai, azwaka couleur ya esika nyonso baotia ye. Nga déjà rôle ya kojouer PD ezalaki, en fait na répondaki yango vite fait na baperruque, parce que là-bas j'ai fait que des blagues. Salaka baventure, oseka. Nga nazalaki na groupe na nga, nazalaki na groupe Soleil, groupe tellement ekobanda évoluer sur te. Groupe ebanda koévoluer sur te. J'avais un artiste nani, J Diver, azali mwana kitambo, autaki père na biso Redi Amisi. Ye azalaki tellement, azali mokolo, azali vieux, azali vraiment même na musique alukaka kosala kozala na audience moko boye ezalaka te. Et du coup ere na longwe pa président Caleb, que je salue en passant, mon vieux, ere na longwe pa président Caleb, nasali groupe ezali vraiment kotâtonner. Yo longwe groupe ya motu yo mo oyebani te, omosala et puis pour chance te tonde. Bon, toloba eza lokola biso ozali bajoueur ya banc vraiment. Président Caleb azali déjà na équipe ne sélectionné ya bamasa na biso, Duchesse, baans, bayaya, bamwa molopo, banini. Ah ouais, et puis na nga banda ojouer PD te. Kuna ozali normal. Nga banda ojouer nanga normal, même ya na se groupe nanga na jouer mpe kaka normal. Ouais. Mambaki PD ya kojouer PD eza moko ya ba moko, en fait to exhiber kaka moko ya ba répétition tozwaki. Ok, alekangami mbala moko. Ah oui, eza gagne-pain ya so ozoteka matungulu, mbisi ya mai na biloko mosusu balamba. Omoni ke biloko balamba ezotekama mbango parce que à tout moment bato baoyoka nzala. Il faut se coller wana po esala bien. Donc ere nasali groupe na ngai, namoni ke rien ne marché et moto abandaki ko, parce que le vieux awuti na musique, azali vraiment courageux. Ye mwana ndo mbenga deuxième bailo, donc Redi Amisi ya mibale, J d'hiver mwana kitambo. Je pense que soki lelo toyebani na bavieux Blanchard Mosaka mpona J d'hiver. J d'hiver maza tout kitambo, donc so oza mwana kitambo, lelo faut yeba. Eboyaka korenie. Korenie. Nyonso ayebi. Siko ayebani na kitambo makasi, alinga ezala mpe Bandala, ezala mpe Ngiringiri, ezala mpe kitambo, aza star, tu comprends? Eh. Même bavieux Mosaka koyebana ne ebandi nao na kitambo. Bana kitambo koyebana, bavieux na biso bafali koyebana ebanda nao na Bandala. Ave panzana. Ave panzana. Soki ozoyeba na okobongisa kozwa autorité Maîtrise ya place place oza na te te, seke ouais. esimba te. R vie azalaki tellement courageux, tokofanda boye, prêtre moko ake wana, expliquer prêtre wana te, naza na master, ajouaka bien. Donc expliquer prêtre nga, prêtre apesi nga confiance sans que amona place na ojouer. Et le jour le vieux nous a quitté, Donc omona lokola komi désespéré. Désespéré à BGT. Donc les vieux m'aimaient aussi beaucoup. En que je fais certaines choses pour te pousser. Vieux akufa un accident. Et puis moto asuka solani na vie na ngai avant kufa. Donc asala accident, touti osolani ndeni oyere tomonani te, osava na kote na ntango ya tokati boye, arappeler suna yebisi Jiver dolinga oloba nini susu. Oh, bayebisi nga c'est pas la personne que vous prétendez. Moto oyo ozokanisa oswani aza awa na se cerveau libanda. Donc na espace ya 45 minutes Eh, eh, eh. nauti osola nu na rappeler susu, oyebisi nga na desi tosololaki, olingi oloba su nini? Biso eza nada te, tozwi nde telefone nini, tomoni dernier appel. Yo. Ngai nazwa première fois na vie na nga nakunda moto irresponsable, papa bana nga mo mpe naa na eloko te. Namona, je sali en passant ve na ngai Celio Scram na ndeko na nga mosusu aza na mokili, nani, nabosani nkombo na ye. Ah, nkombo na eya kaka. Donc bazwi Celio Scram, atianga na nini na ye, atianga na page na ye, alobi ke no bato tie pa ya mami lela balekisi ke no nada, parce que toutaki kosala clip moko ya Celeo na ye. Cynthia, nazalaki désespéré et du coup nafanda nga mo nakomo sentir ke na changer rôle. Je m'étais dit quoi? Faut nazwa siko rôle aosekisa parce que nakoso te. Nga so bayebisi nga susu na bandelo za artiste na opona kaka rôle esekisaka. So pede te koko, so koko te kizengi, so kizengi te zobazoba mo bodo. Yango osala bien so bowana ida. Ouais, faut na ye moni eza bien. Okofanda, bato baa na fête mo ya mariage, esenga nada parce que ko se détendre. Okofanda boye, anniversaire mo balobi hier mo boye, bato so baolia, fo nada. Attends, bango baolia, babos bafandi baoseka, yo faut pesa cachet no parce que C'est ça. tu dois aussi te mettre en valeur. Nga bato bokozwa bofai na bino momona noko aye boye na longo babilamba na nalati baperruque na nga. C'est ça. Nde nakenda concert moko boye, naboyaki koyoloba na héritier parce que wata fashaka pa pamba. Nakenda, wata yebisanga nada fo zala zala mpo wata motu na ngai goga. Nakie boya na ose changer ye ya mo akota na douche. Ah, yo pede ozoba, bato bao nini boye, yo change tia baperruque sikoyo awa, bapede zoba. Natali kaka ye ya nde aza. Yo mpe nzambe alikofi. Est-ce qu'on a raisonné des bon, on a raisonné des bilans, mais neti ya yo te manguta likofi te, neti ya yo mana ndenge bien akozala ne mpe na nga omoganye ne mpe so eloko moko boye na change mpe azala su boye te na ndenge bien. Vraiment, en fait on doit se dévoiler quelque part mpo tozala respecter. Nada na baperruque naza vrai zoba ya bagt, donc osama nyonso na dehors ya perruque nakosala mpe mutu bien bien vraiment. Donc bien omoni ke omoni, en fait nga mo mpe no namoni clair na vie te, mais namoni ti ata mwa ndambo ya liso ya clair, omoni ke ya motu mpa kovivre kaka mpo na nga. Donc bavaleur, valeur, valeur eza, sauf que mosala na biso oyo topona. Ebimiso eloko te kote bato bazoki ye na makuta na nini, bazoba zoba, olata baperike te. Soki natali ye na raisonne sur mpe kaka likambo ve na biso mosaka aloba bineti papa chéri, siko aswana na nani ke nayibaki nzembo na yo nini. Na raison na babi, ah bon, ye ayebi nga, nga ayebi ye te. Toswana biso de eyaka lokwa bacommentaire tozwaka na baréseaux sociaux. Moto akoyebi biso imbécile, watina te, nayebi yo quand même. Ndenge oza ntina te, aocommenter quand même likambo no afingi n'importe qui te, afingi binemi neti afingi yo quand même, seke aobamba libanga na manga. Mais na ndenge otela boye mpe okoma kozwa mpe baproblème, bato mosusu oyo baza na bagenre wana balingako mpe ya solo. Bon, en fait, avant ere nalakisaka noki boye na nga te. Bato babanda kokanisa lokwa noko aza Eza pede. mpenza. Vraiment, ah, nga aza noko noko bapasi ya kini kaka moto elati biso baperruque, oluka lar, oluka lar mare koto azwa mwa lipa po mare na biso aotala ngai, père aza te, nga nde baleki bato nyonso baovivre mpo na nga. Si, si. D'ailleurs na raisonné ke po ah, théâtre biso nga mpe na bando olata na nga babodi lokwa bayaya tu nde balataka wana bodi ma bodi efanda nango mpe noko vraiment. Donc maintenant bi te boye esa faux fo nazala nanga kota bato atina te oyo baka ntina makasi koleka bato Mais atina. Nasali yo mwa baquestion ah, mais ozo répondre, on dirait oza mpenza, oza mpenza moto makambo yango. Te. Soki ezalaka nini, osala baexercice to ovandaka nde na bango Sikoyo, mpo non, ozwa matière? Non. Un artiste doit avoir cette créativité. Il y a certaines choses que je crée moi-même na kamwa yango mpe eh, ebimi ko ebimi yango. Moni ve na biso Ngadios abanda oloba so natie babizoba na nga oyo nzela ezalaka polele, naza vitesse. So bizoba eza te, ata président ayebisi nga sekisa nga na okóma na place ya Ngadiadia te. Mpo biloko nini eza te, omoni boye eza nga kaka nauti otia perruque, nakobanda mpe obetelo masolo sinti oseka no mpe me na okóma nada te. Eh, nada na babendaka mèche boye, fo nabendaka so nabendi mèche boye eloko mo emati. Vraiment. Ozo comprendre yango, ebisanga tout moment keno ah oa fier mpo fo nazala na mouvement so na Ozo incarner mutu Eh, so na eh, fo na donc nde na boye so na nalati perruque, bapede tout namona na vie na nga batandami. Or pede oyo caractère ni eza caractère ya oyo te, caractère ni eza caractère ya oyo te. Donc naosala ye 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 bango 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 mokamwana na kati o asali oyo eza lokola nga me namoni eza trop nani oyo nani oyo mpe kuna mo eloko wana fo Mais ezala bakabelaka mpe trop. Bapede, ah oui, bapede oyo bazwa mwa lare bakamamona nada osekisi nga mabe. Makasi nazwi crino makemba na Eh, bapesako mpe surtout. bacri e arrivera. Te, attention, so pede opesa cri oyo eza derrière na succès na milieu ya bapede. Ah, mabe hein? Mabe. Il faut yo obeta obeta cri oyo ekoti sikoyo na succès na milieu efandi ya bana bapede. bango, ok. Ozo comprendre? Yo fo ozala distributeur te, so yo opesa te, baopesa ozala limité osila bomoko baopia te bacri esili. C'est ça. Nga bando bakiswa mpala na kiswa mpila na ebandela nada balobaka kaka nada. Wana eza mokili mobimba sikoyo e bato babi nada agangisi makemba bo balobaka kaka, basalaka kaka yaye, bazwaka kaka e batikaka kaka so aboyi bafandaka kaka nada kaka te. Vraiment. Wana ezwaka succès, likambo bazwaka kaka ezwaka succès. Herve na biso leo sommet ezalaka makambo keno alobi ye olungwa makambo bapoubelle abino bapoubelle nini bato mosusu eza solo bato ah, leo sommet abi bakumisaka kaka wana da obeta yango déjà via alobi yango bamo confirmation na moto ya bato ke no ah, Nada. C'est ça. Mosala na biso eza na badifficulté, eza na badifficulté. Balobi ata rose ezalaka mpe na baépine. Donc mosala na biso eza na badifficulté. Ere ozo opesi nanu makambo te, ozala mpe moins considéré. Et jour opesa makambo, ozwa considération. Biso tokutana na makambo mosusu na carrière, ozolela. Cynthia nga azalaki na Sinark nde nautaka biso tout à l'heure awa, tozobeta makolo mwana Bandal aosala Oketi salo. théâtre ezalaka te. Mwana Bandal fo bilamba, fo ozala guerrier, fo ozala esprit no ezala stable. Donc ozala siko mwana Bandal, siko bayaya na ngai oyo tosali na bango basport na Bandal, so naoleka baba ah, master okomi muta maboke baobenga théâtre te maboke. Sikoyo un moment na fan depuis théâtre yango okende boye batiaka na bango yo mpe tojoue en même temps. Olenda koto kaka. Baofingo na terrain, baofingo mais kuna batiaka mpe te ojoue. Omonake vie eza te na kati. Nafanda jour mosusu nga mona milobeli Cynthia nauta Bandal, naoke répétition na Kasavubu na inde 3. Naye nauti Bandal côté ya bloc awa, nabeti makolo, nabimi Molar, nakoti cimetière en face ya mama poto, nabimi Kimbangiste, Kimbangiste nazwi yango nini, na tourne kota pire, nabimi kota Shaba, balia bapoisson, nakoti avenue moko boye, namoni inde 3 mbala moko ere naye, nafandi. Retour nango fayesu, nazonga makolo, nazonga siko retour tellement outi oyaki na nzala, orépété nanu makasi mpo Osali mpe te likolo na Yo nde, yo nde babenga yo nde, yo nde, yo nde oza lokwa oza le moins gradé. So likambo otinda bato basa balongola bakiti, yo il faut mema. So likambo oloba bato bafanda kuna, yo nde faut fanda na moto ya liboso. Donc en même temps koto mpo ye okiti susu, esprit abattu, ere osilisa, ozongi su makolo, obiki nalelanga mo na nzela, mutu te, ma tata te, mama te. Naloba eloko moko na obi, un jour tosolola na Nzambe makambo. Et aujourd'hui nakoma so na change car naoleka na baveni yango na volant tie mpe malili. Otala. Ngamona oloba, ah, koto nabetaka makolo jour moko kutu mbula nabatama awa, mais lelo so mbula ebeti na gare, so nzela eza bien te na gare. Donc naaka lokwa na palais na nga. Elakisaka nini? Elakisi ke toza na moto ya kati te ya koexpliquer bapasi na basusi na biso koleka Nzambe. Amen. À tout moment na banda otambola, moni lelo bato bakomi oyo nanda moto ozaa bamasa biso mosusu, Aventure akota ye batéâtre, ayebana ata asimbi bakisi akomi pede mpo bamibali baobima na ayeba nini. C'est bien, c'est bien. Biso mpe tofinga bakonzi ya mboka ti olalima nzala, président aza ntina te. Ah, président aosala makambo, aosala oyo ya okoka kosala, aosala tellement. Yo omoni bato mosusu babaka Kongo esalelanga ni boyo, osalela Kongo nini? C'est ça. Yo moko mpe peut-être na kati ya Kongo yango, crée toi un emploi, sala eloko moko boye. Ere nga na comprendre bayaya bakomi motu mosusu, omona alobi boye, alobi boye, na comprenaka ke c'est que Nzambe asali nga étoile, c'est que nakomi mpe référence. Bayaya bafani ma bafinga, c'est que ça va jamais. Nazala choqué na nda olela Nzambe. Cynthia, nayebisa Nzambe na famille na nga, mama na nga, bandeko na nga, toza ma na motu te oyo tokofanda totie liboko boye, ezala tanga, ezala tanga. Et puis nga yango lelo so mama atieli nga liboko, donc en fait je suis souple ya ke nakozala nango te. Ah, mais na facilité, je suis tellement crédible, mutu tu na obenga azala na besoin nada, ozo comprendre. Nga kobenga mpe mutu moko aza na entreprise ne nde nini, nga na besoin 500 $ mo, ah, problème mo, ah ben nada na otindo 500, mais olobela nini na ngai ti olobela, tu comprends? Donc Dieu m'a fait utile. Ere Nzambe asali ngai utile, il faut nayebisaka bandeko na nga place ozali na difficulté na yo. Nga nakomi te, naoluka kaka, mais Nzambe asali nga grâce, au moins nakelela lipa 100 franc te, napesaka nde lipa 100 franc. Nzambe aosala mpe grâce. Place omona ezokisi yo makasi, explikaka nde Nzambe aotongo te, aoyebisa mpe motu te, baosekaka yo mpe te. Ya bando olingaka abongisa, ah, ndenge eloko eswa mwana likambo nabongisa yango. Aujourd'hui na mosala na nga, naa na kombo, naa na kombo na mosala na nga oyo nabanda koluka. Quand je pleurais comme ça na banzela, na nda oluka te, na nginda te, na nda oluka nazala ta référence ya kombo na nga. Kombo na ngai vraiment ezalaki non, oyebi lelo film, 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 so babi film mo eza boye nani banani boye, nada mpe akozala nabi te kaka nada, nada mpe akozala, esalaka bato eloko mo, nada mpe akozala. Ata bakokumisa mpe bato mosusu, ce sont mes collègues, babosaka bien, mais nada na créé na nkombo na ngai ezala utile. So babi spectacle mo eza nada, ezalaka déjà très crédible. Nasalaka baspectacle le roi bamusicien, droit d'entrée 20 $, droit d'entrée 15 et puis plein. Donc eza ke j'ai pleuré tellement na oyebisa Nzambe e lelo Nzambe asali nga grâce. Eza mpe ndeko nyonso, parce que théâtre yango eza te kokoti lundi, mardi. Ozwi mbala moko. Bagarre ezali komona no te. Bato mosusu, nada osimba wapi? Oh, nganga nini opia perike aganga makemba koleka nga? Aza te nganga mafandi, bapesi ye perike, ganga makemba ye ya kotumba, sala fier lokola nada. Nganga okoka te, fo nga nde na apprendre nganga mosala. Et puis grâce à Nzambe ezala nde ve na biso auta oloba a aura vraiment, ve mosaka m'a beaucoup inspiré. Natala mambo ya bien vraiment. Je suis très ravi na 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 nayoki yo, nayebisi ye, nayebisi ye nga naka na bahumoriste ebele na kati na nga. Baza ba humoriste na rabdon. So na na osala nini mobo na linga o na bimisa lokola nani o. Ah na kata linga lokola mama nani. Ah na sala boye. Ah na sala boye. Siko lelo na obakisa siko ye. Na yebisi ye aseki fort. Ayesi nga so na bakisi ya comprendre que na bakisi. Vraiment, en tout cas, merci pour l'invitation. Nada, Master, Ouais. Nanga Kala Suka, Kala. Kapash. Vraiment, tu aimes bien makasi na Kapash Télévision. Ouais. Et ça, ils sont bien pour au bail nanga pena Kapash na pe autant. Na CP du makasi aussi si ba nyongo no nyonso. Na 2021. Invitation 2020, franchement. Putain. Na 2021. Ah mais Kapash faut ndimaka quand même na ndo yamba bana Oui. no. Bana na ndo ndimaka Makasi. mpona yo ti. Makasi. Ça, c'est- Vraiment. Na ndo sa Kapash nazwa mwana oye atobeta émission mpona yo. Vraiment. Et puis esali mpe bien émission, esala mpe mwana bien. Esala mwana bien, mais mwana comprenant te. Ah, ezalaka bongo, faut Vraiment. comprendre, il faut comprendre. Ya na bato mosusu soit comprendre que soit accélérateur oniati kaka ekima makasi, c'est qu'il faut aniataka. Voilà. Or, faut vraiment le maîtriser, frein eza wana po estopper na baembuscade. Ezalaka kaka bongo, yo oza mama, souhaiter mwana mona malamu. Yango yo oza histoire na vie, obende na palin. Nde kote esalaka président Caleb gang. Somo. Ata nalobi mpo nada président Caleb te moto alakisi ngango. Président Caleb akojoue nada te. Ouais. Mais président Caleb aza gangi mpo nauta chez ye. Voilà. Donc aza gang ya film bajete. Somo. Siko tozwa nini clip wana wapi? Ka ndo sala ngo ka likwa nzete wana ka. Ye mbele biso ata mwa bukie. Tu sais, oyebi nayebisa yo, ah, oyebi na raisonne. Oyeba mpe na pasi ya basi, oyebi. Oyebi nini Kapash, olobi na raisonne, oyebi mama mo boye eza couple buloba soki nakotosa maloba ya Nzambe, ata pondu nakotuta ekopambwama. Donc alobi te ata mbongo na ozwa pondu kaka ntangi elomo eza nango simple, ata pondu ekopambwama. En fait nga tellement naotambola na makambo ya Nzambe na Nyonso théâtre kosala. na nga, ata mwa miziki na beti epambwami, do ya na choix te. Nakuteka msala nde oloba nasala na kaka bongo kaka. Nzembo wana oyebi Au nzembo niveau wana ekangi. Cynthia, moi nzembo wana nasalaki yango ndenge nasalaki nzembo wana so théâtre na nga esili, Batiango. batia nzembo mo nde nani théâtre ya Lokola mwa générique no mwa botyango. Théâtre ya groupe Lisboy, air bamondweri, air bamondweri bazalaki bandamata wabelorango baluki ya bipai nde soki théâtre mosusu esili ezalaka groupe Simba nakani makanisi makama, soki théâtre ya groupe évangéliste ezali so esili, so théâtre ya Sinark bo Sinark Yoka. Sinark. Muyombe. Sikoyo Sinark, sikoyo moyen naloba nzembo eza te mpo ere moko président Caleb ye moko akoma ye musicien, moko achange banzembo yango motya ye moko elekelinga. So théâtre Muyombe Gauche esili, ezalaka nzembo na biso tolingaka mingi, nzembo wana kuna bamare wana bayemba bafutaka vie, ezalaka nzembo ya ezalaka nzembo ya Marie Misambo, eh? Ezalaka nzembo nini? Ah, Nzembo ye asala banzembo mo boye baba Congo. Eh. Eh, Ekimi, eh? Nzembo ekimi en fait toko nini yango kaka, Alleluya na Yesu. Molimo molimo eye wana vi asepe bobungisa nzembo Muyombe 540 épisodes. Mais ve wana Muyombe Gauche aza mystique, ve wana aza mystique, mystique, mystique. En fait eloko namona ve mystique aza ndenge nini, ye azwama na palais, akomi so star et puis so Somo. comprendre te osili. Oleki. Osili, eh. So asepeli ndenge nini petit mikolo aza bon, yaka okoma star sa ti abendeli o 5 épisode na yo. Ya yo Yo akabeli. nde ya de wana yo moto ozwi yango. Liaka vie moral, lia papa Muyombe Gauche moral. Ozwi. Akoba bapetit osengi bien te ozwa 300 épisode. Sala biso na extrait, yemba, nayebi kokima oyemba. Donc c'est ça quoi, nalingi na répondre vite fait bato balobaka likambo lobi trop, hein, mpo na clip. En fait nzembo ezalaki so théâtre nange esili emata. Otyango, ok. Sikoyo balobi olie ezala fond noir, topesa mwa loyenge moko boye kaka vite Yo fait. bafilmaki na telefone. Babi telefone na nga, frère Joël mwana moto te, napesi ye mbote, ayebisi nga: "Oh tema nona na filme ko na petit frère no, oh lox petit frère na nga, bobina na bino bino mbale." Nalingaka mobali ndenge nini? Tosala boye, ekomi clip. Oui. Nake Turquie, nakokuta clip. Nake Angola, nakuti clip nga bi oh. Mwasi moto ayembela yo. Jamais. Onyokola mwa motu mwa bayembela. Nada joie, nada en fait, nada joie. Bayembela yo. Elo te. Bayembela yo te. Si tout monde toi boy, même talibo mayebi mamba basi balinga. Oyebi longo mwasi alingaka liboso. Yani. Oyo akokufa mpo na libala. Bango nyonso te. Pasteur alobaka ke bon, ça va, libala bozo te, kiti etikalaka bagarçon. Donc bagarçon balingaka libala. Babimaka na kati nini te, bagarçon. Mais oui, fille nyonso alingaka. En fait, toza sikoyo na deux mabala. Toza na mabala moto alingi asala vie na ye, toza na libala yake basinisa fo bamona. Oh, yango ekoma mikolo. Eh, oh, libala basinza fo bamona ekoma ebele. Ndeni na obala basinza siko fo bamona mobali ana combien? Na 5000, nga na ota 6000. Basanti. Bamona maki. Donc libala ntina reke na seya bimi, alobi bonne fête de mariage. Voilà. Donc eza bongo, nzembo wana eza nango inspiré vite fait. Yeyo aza mobali mabe ye, yeyo aza mobali mabe, anyokoli motema, anyokoli mabanzo, anyokoli motema, anyokoli mabanzo. Oh. Aza mobali mabe. Balingaka mobali ndenge nini? Balingaka mobali nde yaya, balingaka mobali ndenge nini? Balingaka mobali ndenge nini? Yoka, napesa ye nzoto, napesa ye motema, napesa ye nzoto, napesa ye motema na nga. Aza mobali eh, yanga mobali oyo eh, yanga tika nada nalela yanga mobali oyo eh, yanga mobali oyo. Dans studio réservé. Mando mandomba, mando mandomba, mando siko parti nde côté ba chéri balingaka mandomba, leli leli le mando mandomba. Eyaya, botikanga na pasi, mando mandomba, yo bolingo ya bomwana, mando mandomba. E chéri, nalingaka yo kaka, mando mandomba. Wasiko nada commentaire e ya jo bakatanga batrompe, mando mandomba. E yo nde mobali ya libala, mando mandomba. E ya kosimba nada, mando mandomba. Donc wana yaka Inspiration ba. Bainspiration ezoya. Oyindaka awa. Mobali na nga nalinga ye bongo, afinganga, atonganga, tokokabwana te, kaka boye, kaka boye, kaka boye. Alemata nango, kita nango, fanda nango, kaka boye, kaka boye, kaka boye. Makopi dendisa mwa moke, etike denda. Siko turo wana elema ndomba ndomba. Toye sikoyo na etike denda. Donc kokanga yango te, tika edenda. Edenda. Et puis ezodenda, beta kara. Ah. Sa lokola yo te moto odendisa yango makemba. Franchement, merci en tout cas, Nada. Je salue tout le monde, Vraiment. bato tout balingaka ngai, napesi bango mbote vraiment. Je savais pas que epai ya Kapash TV eza lokola na palin boye. Donc on te donnera le temps de parler pour Vraiment. toi. Baopesi yo temps finga bato te. Eza na baplateau mosusu, Cynthia, ngai nde na boye naoluka nakee liboso wana, naoluka nakee si, liboso, que ça soit mes efforts, nayaka na bagarre. R Cynthia Yambinga, je suis vraiment très heureux, je suis joyeux même. C'est rare, tu finis l'émission en souriant comme ça, eh, parce que Kapash abengai nga atindika mosala na nga. Abengai nga atindika su mosala na nga liboso, bato oyo ba bayebaki nada te, bazwa temps ya ko landa makambo ya nada te, me balanda Kapash, balanda nga. Eza te ke Kapash abengi nga awa atuna nga nada yo na nani, yo nani aleki r nani, oyo agangaka cri oyo yo kweyaka r nani, parce que je sais pas, nga ba émission oyo eza na nga na obunda na na bacharge na famille na nga, fo lobi na tik na so na beli babimisaka na TV te ke baolukela nga traitement r aoganye yango. Eza r Kapash aoteka nga bien, eza r nazwa chance. So nazwi chance moko boye na fai na Kapash sur 100, atuni nga 90 ya tofinga bato, nabwakela bato bajeton nada nani aleki au vrai ou faux, neti kaka naloba na vrai mpo ata yo moko. Mais sinon Kapash, vraiment je suis très content. Merci. Soki boye donc ata onimba nolobaka nada yaka na oya ata onimba. Merci. Voilà, parce que ça donne même l'envie, parce que so ndenge abimisi nzembo na mosu, nayebi ke pas Kapash na oloba bien. Kapash aoyebisa bafan botia botia maboko, botia maboko, c'est important. Namoni ke ve na nga mpe nani ayaki awa? Mosaka. Mosaka ayoyebisa bato ke bazela balle de match, ayoyebisa bango awa. Amemi bango place, baloba te ke balle de match epola banda to banda ozwa te, ayesi bango. Bozela balle de match awa. Et puis bato awa baozela balle de match. Na nga pe na ozela yango. Biso ozalaka chaque jour, nga azalaka donc nde na boye nakoma obenga Nada Ngiama. Nga naka chaque jour donc so père Werrason afandi alobi Nada oza wapi, président Sami loba Nada ya. Alandaka presse ba partout et puis ya ya presse kaka te. Mama Sylvie Mampata, Exaucé Ngiama, Glady Ngiama, Nada Ngiama. Biso bana Wera boti oyo. Nayoyebi yo oseka. Donc c'est ça quoi. Vraiment. Vraiment. Je suis libre, nazo nini boye na s'exprimer bien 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 donc ça fait aussi la fierté des Kapash des, TV. des Kapash TV quoi. Donc Et ça des va. artistes. Surtout numéro na nga téléphone mpona pib, bato baza na besoin. Émission Ah, na otanda. Donc so ekotika yo moko comprendre. Ah, c'est vraiment bien. Tanda. Bah, tout ce que bah, non, pesa sous numéro T. Bah, tu as déjà. Eh. Eza wana. Omona que ça c'est mon avantage. Ah ouais. Ngam na bénéficier. Makasi. Ah oui. Donc bato baza na besoin ya publicité. O chaîne no YouTube asika basala ba gag. Bato baza na besoin anniversaire na yo, nada souhaiter yo, bato baza na besoin marque produit na yo mo boto lo bande to lobela coach juste non. Numéro na ngai yango wana, obengi ngai et puis ça sera quelque chose de Vite très fait, bien. hein? Donc Ok. c'est ça. Ba salutation na banani? Oui, napesi mbote na ngai na tete ndai maboko bank balobi ya asola bien na n'importe qui, très bien. Napesi mbote na mon boss Bo Avida, na Patrick Baraka, balobi Rivoni ya Lubumbashi. Napesi mbote na le boss Victor Bosoku, Victor eh, Bosoku eloko apeme pasuki kanga motema. Napesi mpe mbote Victor Bosoku. Napesi mbote na Brigitte Anani, la grande dame, Maître Dem, l'avocat du peuple. Cynthia okai bacomédie babeti baprovince. Maître Dem tamai biso. Ok, Maître Dem, ça Maître va. Dem Cynthia ye yo. Donc nayebi te baganga na okombono makasi te, mais yo mo donc makambo no egangaka. Vraiment. Taka touti. Bato bonde toluka. Mais oui. Totanda pena maputa. Maître Dem katelanga partir, faut tindelanga yango so Maître Dem, bamonte. Joe Mystique. Maître Dem aza mystique, l'avocat du peuple, l'avocat de la République. Donc aza avocat ya République, ouais. Un jeune somoni, jeune Ondima boss. route. Oh là là. So tofai na ye utaloba na d'abord na bino baboss na bozala baboss na bokomela nini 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 boye. Maître Dem, napesi yo mbote vraiment, bato tout tout tout. Maître Dem Cynthia ye yo. Nayebi ke erataka te. Kitoko. Maître Dem toleka na ye amoni. Donc Maître Dem abeta ata badekiti ya ya boye. Ah, mambo ya mike. Tika boye. Cynthia. Ah. Maître Dem kiti nanu kaka. Ayi Cynthia. Kiti na po mbala nsima ntango oya Ah. mpona biso oyo ovandeli. Merci. Cynthia, tindelanga vidéo oyo. Non, tindelo Maître Maître Dem. Cynthia ndimi te, nayebisi ye ke kombo ebangisaka Maître Dem, l'avocat de la République. Ntango luchacha oseka ayebi kopointe mabe. Somo Maître Dem. Ah. Tochangera plateau moko kaka. Ah, Maître Na Dem. yango 8. Kiti moko boye, moko boye. Ah. Merci Vraiment. Cynthia. Ok. Osentir. Merci. Ok. Master. Merci en tout cas, Gombe na Gombe toujours, président Daniel Massaro. Oh, président Ching Daniel Chang. Massaro, nayebi so te nga naza kombo na nga mamba mabotelanga ezala Nada Chature. Na mwana Amida, eh. Na mwana Amida. Ah, Na nga nde donc, koloba mama te bino. Amida mama na biso. Donc naza mwana ya Vital Camere, kombo na nga ezala Nada Chature Camere. Ah, Ouais, eza kombo famille na mérité. Naza mwana babotinga sikoyo na Yo, ya basoraya. ngai ya basoraya. Donc nazala bongo. Napesi papa mbote esika azali, papa Vital Kame osekani. Le pacificateur. Pacificateur. Papa Bino. Papa aboti ngai wana, père biologique. Ah, et namoni puis mitu. Mitu siko mama Amida oyebaki na mwana na makiki. Eh, na bakiki. Na eh, teinture. Ndele mpenza. Mais ouais. Mama Amida, napesi yo mbote mama. Naza bien, nayebi ke ozo se déranger mpo na santé na nga kokolisa mwana ntina age. Et puis président Daniel Massaro, ye aza oncle na nga. Ah, Oncle. ok. Daniel Massaro. Ching Chang oncle. Oncle Ya na nga. Tina. Oncle. Ok. Et puis oh, mais Tina tante na nga ti. Ah, c'est bien. Omoni nga na famille wana naa na badroit. Oh, Ozoka. frappe aérienne. Eh, sikoyo eza bongo tokomosala na ndenge batalibanda. En tout cas, héritier Watanabe yokata makambo. Google, eh. Yokata makambo. Oyebi site yango mona nasu na file oyo oyebi na orie nini. Ah. Aloko obi ah naobeta Kapash matolo nze na aka taliban nakoma nada Kapash. Donc nakoma na droit ata nalobi te, nao mérité. Tozali na bafeti awa tellement naa na droit. Mama Amida ya Mege wana, ndeko ya mama Amida, la grande dame Mege, ma copine. Na famille nadi oza apinga naza place boye, bo telema place oza wana, gpe wana, bokenda biloko mo eza nakiti boye, basaki ya loso, bacarton ya soso, babidon ya huile, ezwa enveloppe oyo eza mpona bomela. Oza na famille, tolingi te moko ya famille abela. On a ce deuxième soubassement. Yango wana makambo koloba te. Attention, toza na 2020, il faut modifier, komoderniser makambo. Koloba te ko napesi président Fatshi, président Félix Tshilombo te. Loba naza Nada Tshilombo. Neti ngai aza Nada Tshilombo, nabosani koyebi so. Ya biso bato tosali, tokoloba mpe papa elongwa kotana etikali vide. Naza moto akanda, eza naza mwana na ye. En tout cas, franchement, merci. Donc, Nada. Merci beaucoup. Je salue tout le monde. Ouais, bien. Et puis One Bob. One Bob. One Bob azali awa, babi ye pa azalaka moto ya bason. Aza DJ, aza mixer, mambo makambo tout tout. Asala. C'est le sous deuxième nzembo. Soki et puis Lourd Chacho balobi, Lourd Chacho azali awa. Napesi so mbote na bato balingaka nga, napesi mbote na mboka na biso, na basoti mouton papa auti kosala. Et puis nake nasola na mama ya Mida na problème moko ah. C'est la famille, hein. Bon, ma Denise Nyakero. Mama Denise. Na tongo bayebisinga. Siko kombo so obi Mastor Nyakero. Mastor Nyakero. C'est la famille. Mokoyamba mama Patrick Denise. Tshisekedi. Oh, ayebi. Leki no mobali. So otuni Patrick Tshisekedi, oyebisi ye kaka na famille na bino motu nini oyo papa bandaki kopekisa sa théâtre abiso. Yo. Mastor Nada. Bye, à la prochaine. Au revoir. Capage TV. Capage TV. Capage TV.